Nzambe alola alakisenga lelo pona marajabu na kobenga ngo na yesu so na lobi mabe bolimbisa ngai eza lingala pona prononciation pona oyo bato oyo bazali kosala na marajabu ti vi oyo bayembaka eza première fois te eza première fois te Nzambe asalobela ngai sir bandeko oyo bakufaki sir na kati na marajabu ndenge baliyaki bango na yetu lingala nalobi malamu mais bref ezali ndenge wana Nzambe asalobela ngai message wana na tellement namonaki na ngai moko na bombaki yango na koloba ndenge wana Nzambe alola alimbisa ngai oyo lelo Nzambe atongisi bomoi na ngai atongisi molimo na ngai nalobi ke nakota na mabondeli mais eza première fois deuxième fois troisième fois Nzambe alobi yango na lelo na ye koloba yango nakoki kobomba yango te na komba Yesu Masia. Le Seigneur alakisi ngai nini na tatongo ya lelo bandeko na ngai après plusieurs visions déjà oyo nakoki koloba yango na mikolo ke ya bolimbisa ngai bomoi na répéter likambo bolimbisa na komba Yesu Masia. Nzambe alakisi ngai bolelo Nzambe amemi ngai na vision atenga na citation moko ke pona mona makambo oyo bato wana baza kosala bana na bato bandeko na ngai eza malamu te bino bato bokotala bango bosa ko applaudir bango boye bakake na mokilo il y a des gens oyo Nzambe alobi ils ont Nzambe atie bango mise à part bato baza mise à part na pekisi moto te tona ne na lobaka mingi tona livre arbitraire moto akoyoka mongongo na Nzambe mongongo na Molimo Santo oh livre oh ba kombo na bango c'est écrit dans le livre de la vie bango ne ba ko se détacher na makambo ya mabe mais moto oyo azana ye na kombo na isa na livre de la vie te ako continuer na ye ona bango na télévision pour na ya kopesa bien na nzela YouTube message na biso ya lelo ezali ke eza eloko moko eza mbala liboso te eza be mbala mibale te mais komi mbala misato bibelo bina biso Nzambe alobaka d'une manière une autre papa na biso a confirmaka makamune alobaka na ndenge na ye ndenge biso stoyebi ba odotanga Biblia mais eloko nini o ngai lelo ndeko la bino adasa na yego lobela bino na video ya lelo ya liboso ezali ke na journée ya lobi Nzambe alola a touché ki motema na ngai vraiment na nzela Molimo Santo un message moko apesa nga déjà na 2018 apesa nga message moko ba message elandana ka pena ba message mingi tango na zaki na kotaki mabondeli moko pona sujet moko boye mais Nzambe alobela nga pona sujet wana l'Éternel à l'époque ane kolobela nga sujet wana te bandeko na ngai abane kolobela nga sujet mosusu sujet yango ezalaki nini olanda ngai na komba Yesu Masia sujet yango ezalaki Nzambe azolobela ngai il faut retourner dans ton pays retourner dans ton pays Nzambe tango azolobela ngai ndenge wana ngai na bi Seigneur retourner dans mon pays kozonga na pays na biso nazonga lolenge nini pona nini natunaki mituna pona nini pona likambo nini Nzambe ayekolakisa ngai vision o na yekolobela bino na ngonga oyo wana ezalaki na 2018 à l'époque pourtant que l'année au dans l'église où tu vas avoir l'âge l'Éternel a olakisa nga boye bandeko na ngai jeunesse bino vision yango na komba Yesu Masia Nzambe azolakisa ngai amemi ngai kolo ya amemi nga na plage amemi nga toyebi biso na plage ezalaka na sable oyo tobengaka ya pembe ezalaka mwa pembe na mindeni couleur nango vraiment apela bien bete na groupe bango na français mais bref ezalaka na mai mabele wana mai eza kobeta boye na mabele koto na ngambo na tango ba conteneur yango mai eza kobeta tango ba conteneur wana ye Nzambe amemi nga mwa mokili neti na mwana espace eye eatere etelemi likolo ya mai mabele wana tango etelemi na mabele wana Nzambe alola ayebisi nga kende kofungola tango ngai nakei kofungola eloko nini oyo ngai nafungoli namoni ba sachet ya noir ebele
ntango namoni bachat noir wana na ntango efungwami boye nayebi bachat noir siko natiali quelque part nakoti mpona tala na bachat noir wana soki eloko nini bandeko na ngai namoni bibembe bato bakufa bakangi bango bachat noir nazomona bacontener mosusu ezoya kaka eza koya apres nayoki mongongo na nzambe elobi na nga boye mongongo na nzambe elobi na nga boye ma fille Eva Adassa na bambula oyo ekeya bakufa ekeleka mingi na mokili oyo bato bakobala bato bakotonga bandako bato bakosala nyonso tu oyo esengeli basala bakobota me tala makambo oyo ekeya mikolo oyo ekeya aye kolakisa ngai na baluli miso na ngai kote bandako ezali na komoni keloko neti obiso obengaka tsunami ebandi koya na mokili ezomema bandako wana eza kokende bato bazalaki bandeki kobala bato bakende kobota bato ndenge tokoki obenga yango nzambe ndenge ayebisaki ngai alobi na ngai ndenge natanga no ezalaki bato baza kobala baza kosala nyonso tu mais ntango deluge eyaki bango bazalaki tout temps na distraction eza ngonga oyo biso tozali na yango nalobi te ke message na ngai ezali clair nalobi te ke deluge ekeya non le Seigneur eza un langage oyo nzambe atilisaki mpo yebisa ngai ke kufa eza koya na mikolo ekeya kufa etelemi na mikolo oyo ekeya na bambula oyo ekeya tokotala bambula oyo banda 2019 20 21 22 bino moko boza komona ndenge mokili eza kotambola moto na moto amilengela après ya message wana ntango nzambe alobelaki na ngai na suka na ngai abi na ngai il faut retourner à ton pays ngai nabi il faut kozonga na mboka na mboka na ngai ngai nabi oui nzambe abisinga oui il faut kozonga na mboka na yo ngai natunaki quel temps oyo nakozonga bandeko na ngai vision na ngai ekatanaki nazwaki susu réponse te et pourtant na minute wana na ntango wana nous biso tozalaki na badifficulté na biso tozalaki na baproblème na biso ya mikanda ya makambo kilikili nzambe azoba na biso tozonga tokontinaki kobondela elongo na mobali na bana bandeko na ngai eye koleka mikolo naye kozwa susu mbula eleki naye kozwa susu vision mosusu naye kozwa ozalaki si ya retour ya mboka na biso ezalaki nini nzambe aye koloba na ngai keboyeke na mboka oyo epai tozali oyo ya poto pasi eke kota nzala eke kota alakisaki ngai vision oyo nzambe alakisaki ngai ezalaki nini amemi nga kombo na kotanga siko awawa na kotanga ngo par rapport ya vision oyo nzambe apesaki ngai na komba Yesu Masiya nazoloba yango nzambe aye kolakisa ngai boye abi na ngai na mikolo ekeya na mboka oyo ezali pasi eke kota bato bakozanga lipa bato bakozanga kolia ezalaki vision moko te ezali plusieurs vision oyo nga nakoloba ngo kaka mbala moko boye osino te ezwango bavideo ebele et pourtant ezali kaka message moko oyo nzambe alobelaki yango plusieurs formes mais oyo moko oyo na estime eza plus important na lobala bino nzambe alobi na ngai fo kozonga na mboka na yo nzala eza koya nga nabi nzala eza koya na mboka oyo ya poto abi na ngai oui na mboka oyo ya poto nzala eza koya amemi nga na vision amemi nga na intermarché kote nga navandaka naki kuta farine eza te mafuta eza te mai ekomi difficile mai po na pompe mai ezobima susu eau potable ezobima susu te moyen moto amela mai ya te bato bakomi koluka na mai ya kosomba na lipa ekomi difficile nalobi bien trois choses mai farine l'huile na bosani pardon bonimisanga na sukali ezomonama te ekomi biloko moko difficile naye komona na kati ya magasin wana oyo nga nakendaki na intermarché bato bazoya koluka basomba mapa bazouta mosika eya na ndeko moko boye oyo biso toyebi na télévision totalaka abandaki kosala bémission na ye ti basalaka mais à l'époque namelaka kotala ye me natalaka ye susu te ndeko wana ezali grâce mbisi naye komona ndeko wana na motuka na ye aye koluka kaka asombela mwana na ye farine na sukali na miliki ezomona mapite mpe eza te nga nayebisi mama oye koluka osomba eloko abi na nga wi naye koluka osomba eloko mpona atangi komba mwana na ye Rachel abi naye kosomba eloko mpona Rachel mais mwa miliki mwa sukali mwa nini naza komona te nga na bandi sikoyo koloba ne makambo susu wana ezali message mosusu ezali mpona ye yango nayeli yango atelelo menaso par rapport ya biloko ndenge nzambe alakisaki nga ndenge kebunga na ndenge
abina ngai na suka na message na bisinga il faut ko songa na mboka na yo. Ndenge ezalaka kaka okotine kosambela nzambe okumise nzambe olobi eza nango mpo tout de suite te ya nango mpo na lio te lobi te mais eza ba message ezali ebele yango naye kolobela yango lelo na video oyo nzambe aye kopesa nga su message mosusu nini nzambe aye kopesa ngai wana ezalaki ntango toaki na confinement awa confinement ya liboso nzambe aye kopesa nga message ekobana nga ke ma fille il faut retourner à ton pays nga nabi faut kosonga na mboka na biso mpona nini kaka nasala toujours quand même question aye koloba na nga boye ngabi na nga il faut kosonga na mboka na yo lakisi ngai vision bato maladi moko ebima awa wana na époque ya covid mais solo sanga maladi moko ebima na ntango mikolo ekeya maladi yango azolakisa ngai osala kwa neti moto babandeni aconvulsionne ntango akoconvulsionne asisi koconvulsionne akwei okomona akufi maladi mosusu bato bakomi koswa bato donc moto aswi motu ntango aswi motu ye akufi motu wana mosusu esengi tu aswa motu susu kaka donc bato akomi lokola bambwa akomi lokola bazwi rage aye kolakisa ngai nga nabi mais si c'est comme ça nakima na nga lokola nazalaka na baoncle na nga bazalaka na Londres nakima na nga na Londres aye amemi nga na Londres aye kolakisa nga mpe ke kuna mpe kutu ya pire lisusu koleka susu bato bakomi lokola ndeti bomoni soki bazwi babenga ngo voilà mbodi bato bakomi naso ba makambo spirituellement bato bazangi Yesu bakomi lokola bazangi bakomi lokola bambodi donc soko tali bona miso molimo omona bango bazali kwa neti ambodi na ebine na kospikete bolimbisa na komba Yesu Masia abina nga kuna kutu komeka kokende te alors nga na poser sous question na bi non vome nazonga na nga Portugal et pas na manière kovanda na Portugal aye kolakisa nga sukuna abina nga kuna kutu donc bibembe kutu na balabala na niveau moko impossible likolo ya nini likolo ya nzala na pasi abina nga il faut kozonga na mboka na yo osala okende kosala kolona biloko kolia pona bambula oyo ekeya na meme mikolo ekeya pasi ekekota mokili na ndenge moko moyen te alors naye kosusumuka na vision na ngai na pongi na lamuki wana ezalaki su vision mosusu bandeko na ngai nazoloba bango mpo na video oyo mpo eza ebele mpona concernant retour na bato na biso oyo nzambe alobaki na ngai mama Evan mobali na ngai na mboka abi na biso ndenge wana il faut kosonga na mboka bandeko na ngai Bible bina biso na pesi bino livre arbitre de choisir le bien et le mal bino na biso nto na libo toba mikolo toba na nzambe to na molimo mo santo moto na moto atu na nzambe pona mikolo ekeya na bafiti oyo nini sengeli na ye asala nzambe na nzela molimo mo santo nzambe ako répondre yo pour le temps oyo eza koya de plus ezala très difficile pona surtout ba Kristo na poto oyo tozali oyo awawa message na ngai ekontinue bolimbisa ngai nazoloba yango na komba Yesu Masia nzambe alola aye kolakisa ngai lisusu nini aye kolakisa ngai na gare na biso oyo biso tovandaka ya Onesubwa aye kolakisa ngai na tellement na ndeko mitunaka mituna mwa teti ezali bomoto fo na nsima yango ndenge ya bomoto nakotuna nzambe nzambe yo ozopesa ba message mingi okomi kopesa yango ti epai ya bana nzambe ekolakisa ngai so ekolakisa ngai nini ke na babenga yango Carrefour Market naki koluka lipa kutu ezomona mate naki na bite lokola miniki mpe ezomona mate tika somba te banido mpe ezomona mate wana ezalaki message nzambe alola apesaki ngai mpona retour ya mboka na biso alobi na ngai ndenge wana esili te bandeko na ngai elobi na mo papa moko kantiki esili non Yesu Masia aza merveilleux soki aza kobeta abi je suis à la porte je frappe moto akozala oyo akofungola motema nde akosala nini akokota ndenge nzambe wana aza kosala na biso na kati na ngonga oyo akontinue kobeta porte ya motema na ngai mpona message oyo parceke akomprenaki nga mwana na ye matoi mangongi naza koyoka te aye kopesa nga message nini bandeko na ngai aye kopesa nga message oyo na naloba na bino na ngonga oyo na kombo na Yesu Masia ame avant naloba ngo ndaloba nano ya mwana aye kopesa mwana na biso ya moke ya 7 ans message ke alaxé badrapeau alaxé drapeau ya France alaxé drapeau ya mboka oyo lelo eza na kati na guerre ya Russie alaxé ya États-Unis bolimbisa nga na ya mboka mosulu kwa na papete na bosani yango alakisi alobi na ye bamboka wana nzambe atia yango na bachaîne akangi yango na bachaîne mpona nini nzambe akangi yango na bachaîne
parce qu'ils ont péché contre Éternel. Baboyi koyoka ba message ya Nzambe. Nzambe na suka na ya lobi na ye, il faut retourner chez vous. Moi na mon cœur, ah maman, on va retourner chez nous aujourd'hui parce que le Seigneur a dit il faut retourner chez nous. Tu yamba ki message wana, tu continues ki tu comment bisonne tu vendre kaboy, tu comment se préparer à conséquence de façon que le Seigneur na lobi que mon ko la ko pesa date, wa ko beta prix. Biso wana to kangi bisaka na biso to zongi mboka. Mais lokola to sa bato tout le temps to continuer ko bondela pe mon ba doute ezali. Nzambe ko pesa nga message nini ona nazo na message oyoyo Nzambe lobaki na ngai. Nzambe ko lakisa ngai ke nazongi na Afrique na bana. Bande ko na nazongi na Afrique na bana to komi. Pai to komi bana na biso lokola to zongi na hiver. Baleti ba sabata hiver mais kuna eza moyi makasi. Lokola biso ba oto yaki na bitide ya kotinda ka mbongo na Afrique sans que biso monto to se préparer à conséquence. Et ça dit que bato yo ngana bane kotinda tinela mbongo na yekuta bango baza malamu biso to ça eloko moko te bato wana bato yo o ngana vision na monaki bango basolo na bobino benga milio na protike na kobenga masangu ba otenka masangu muto na ndeko tila mbongo ya oteka masangu mais ngai kutu na sangi kita kutu na masangu ya kolia ya kopesa bana bandeko na ngai eza langage Nzambe pour dire quoi na lobite ke botinde la batuté mais Seigneur me dit quoi sois prudent. Mais Seigneur na message wana engam sanga ke na sala prudent yango na yeko kabula na bino na bana na Nzambe les moments exactement comme difficile bana na Nzambe il faut ko yeba ndenge nini ya ko vivre ndenge nini ya ko zala na mokili oyo ya se boye koyoka le Saint-Esprit si on te se retrouver dans ma situation moko ekezala très difficile. L'état est mauvais. Le message est belé pour na retour na biso na Afrique mais on a mona ki le ko kabula na bino eza pour na vidéo oyo yango wana na lekina message mususu oyo Nzambe ya lola atungisi oyo molimo na Nzambe etungisi bomo ina ngai na butu ya lelo kaka oyo na 5h ya lelo bana na Nzambe na salaki ya kolala ape ya kokipe mwana na ngai na mwa quelques minutes mwana alamuki na ba 5h et quelques na kamati biberon na su na pesi mwana pona ba mama bazana miliki bana ba bébé boyebi ndenge ezalaka tango mwana arekamaka miliki na esoki akati opongi boni mbisanga bandeko na ngana komba Yesu Masiya na kamati miliki na pesi mwana miliki tango habitude ezalaka ozana mwa courage to lobi kaka Éternel Nzambe limbisa ngai batela biso continue pongi na biso malamu na komba Yesu Masiya amen. Osongi na pongi na fatigue wana bandeko na nga boyoka nini oyo Nzambe ya lola alakisenga lelo pona marajabu na kobenga ngo na Yesu so na lobi mabe bolimbisa ngai eza lingala pona prononciation pona oyo bato oyo bazali kosala na marajabu ti vi o bayembaka eza première fois te Nzambe asalobela ngai sir bandeko o bakufaki sir na kati na marjabu ndenge baliyaki bango na eti bilinga na lobi malamu mais bref ezali ndenge wana Nzambe asalobela ngai message wana na tellement namonaki na ngai moko na bombaki yango na koloba ndenge wana Nzambe alola alimbisa ngai oyo lelo Nzambe atungisi bomoi na ngai atungisi molimo na ngai na lobi ke nakota na mabondeli mais eza première fois deuxième fois troisième fois Nzambe alobi yango na lelo na ye koloba yango na koyi kobomba yango te na komba Yesu Masiya. Le Seigneur alakisi ngai nini na tatongo ya lelo bandeko na ngai après plusieurs visions déjà oyo nakoki koloba yango na mikolo ya bolimbisa ngasi bomoi na répéter likambo bolimbisa na komba Yesu Masiya. Nzambe alakisi ngai bolelo Nzambe amemi ngai na vision atenga na citation moko ke pona mona makambo oyo bato wana baza kosala bana na bato bandeko na ngai eza malamu te bino bato bokotala bango bosa ko applaudi bango boyebaka ke na mokilo il y a des gens oyo Nzambe alobi ils ont Nzambe atie bango mise à part bato baza mise à part na pekisi moto te toyena nde nalobaka mingi toyena livre arbitraire moto akoyoka mongongo na Nzambe mongongo na Molimo Santo oh livre oh ba kombo na bango c'est d'ailleurs écrit dans le livre de la vie bango ni ba ko se détacher na makambo ya mabe mais moto oyo azana ye na kombo na isa na livre de la vie te ako continuer na ye
pona bango wana te mutu nga na ye kolobela po ba o wana kombo na bango sa déjà scellé déjà pona bakende na place déjà de tourment mais ngai Seigneur me dit de parler pona bato oyoyo bazala na molili mais bazala nzambi na bato basi bakangwami de baye bale musu ozala kokweya po ye bake ozala fortifié na komba Yesu Masia oyo ka message o nzambi alola apesi ngai na komba Yesu Masia eza malamu pona biso pona bana na biso bandeko na ngana komona nini nzambe atie ngai na hotel moko na komi na hotel yango hotel babengi yango 5 continental je connais pas babengi yango ndenge wana tango babengi nga kuna tango na komi kuna nakuti na chambre moko continent na chambre moko boye songolo tango nakuti na chambre namoni mwasi moko boye aza na kati mwasi moko kitoko taille métisse aza lokwa ndeti asa métisse ana taille malamu taille vraiment oyo lelo oyo bato surtout bakomi kolinga ki abakisa mwa eloko na sina lobi nango na mwa video ana taille lolenge nyekisile oyo bato balobi taille evanda asa na taille wana nakuti mwasi ndenge wana tentire oyo bato bango ki balobi evanda boyoka nini nzambe alobeli ngai ntango nga nakoti nakomi namoni ndeko mwasi azoko bongisa biloko azosala biloko vraiment garde-robe na ezaki garde-robe moko kitoko alati kitoko bilamba kitoko aza na babijou aza na biloko nyonso to oyo moto na se ya mokili akoki koluka ngai mpe nakoti ntango nakoti na bi na ye bon abi atuni ngai ayebisi ngai pardon olimbisa oye kosala nini yo mpe ye kozwa ngai na bi naye kozwa abi yo mpe ye kozwa bon yo awa naza na biloko kozopesa yo te nakoki kopesa yo kaka mwa biloko moka mike wana bandeko na nga alobi condition mpona pesa yo biloko oyo esengeli na yo tobima na yo ki mwasi na mobali mbala moko mwasi yango alongoli bilamba na ye ntango alongoli bilamba na ye bolimbisa nga agunzami oyo tolobaka apesi neti nsima na ye nga sikoyo nazotala nazokomprendre te nakomi miso na ngai ya molimo efungwami nakomomona mwasi yango ndenge azali bato ya mokili bamona ye va taille evanda mais na réalité azali escalette vivant nga nakomi komona ye ndenge wana ntango nakomi komona ye ndenge wana nakomi kosala sikoyo loka neti nazonga mwa nsima alobi na nga ye ozosala neti ozonga nsima bato ebele bayaka awa naotanga bakombo oyo nzambe alakisaki nga nazotanga yango na kombo ya Yesu Masia alobi na nga bato oyo bayaka neti bamusicien awa mingi oyoyo nakotanga kombo nakoluka naloba ndenge nini kombo ekimi nga na motu me nakobenga miziki na ye moko oyo toyebi oyo ayemba Kamasutra boyebi musicien oyo ayemba Kamasutra ndeko mobali wana ye nde motu oyo abi bamisicien mingi bayaka kozwa biloko nga na bi bamisicien mingi bayaka kozwa biloko ndeti ye aya kozwa biloko awa pa na ngai nabi bon alobi neti pe bato pe ebele bayaka awa musicien mingi bayaka kozwa awa wa biloko pa na ngai yango ozomona bango balava na aspect et puis financièrement yango mona bango balataka bitoko baza na biloko kitoko mingi nyonso tu oyo elamba o chaînette o nini eutaka epai na ngai nazalaki étonné nalobi c'est quoi ça mais nazotala ye na miso ya molimo nazomona na se na ye azobimisa meme ta makila namonaki yango mpenza ezalaki elengi te mpona kotala bandeko na ngai bolimbisa ngai mbala moko namona porte efungwami ntango porte efungwami namoni bana na ngai moko balembi basali bakota na porte wana ntango balembi bakota na porte yango nabi te bokuta te awa bokokota te ngai nazoluka kaka nasala façon moko kaka nazwa biloko oyo wana oyo ngai namoni esika neti nabima nakende na yango apres nayoki mongongo na nzambe elobi na ngai boye bandeko na ngai bolanda malamu alobi na ngai amoni mwasi wana kombo na ye la reine de ciel mwasi wana kombo na ye la reine de ciel natie na situation oyo mpo mona mpona nini natie bana akote mpo comprendre mpona nini mpo te mwasi wana ye nde moto apesaka bango bozwi apesaka bango bote apesaka bango biloko nyonso oyo na se ya mokili oyo na succès alobi ndeti bato oyo baza na marajabu basalelaka la reine de ciel mtiso bocomprendre ngai
bato yo nalingi kotanga bakombo pena mingi awa te parce que nayebi ke mokili nyonso te komi nango compliqué donc tozobanga bango te po te ngai na banga na ngai Yesu Masiya po te ba arme nyonso bokofaucher contre ngai eza nango nini sans effet au nom de Jésus Christ Nazareth. C'est lui qui m'a créé, celui qui a permis que je sois encore à vie. Il s'appelle Emmanuel, Yeshua Masiya, Dieu parmi les hommes, le tout-puissant, celui qui siège au milieu de moi, na kati na nga na motema na nga na ame na ngai, na corps pe na esprit na nga. Po te Bible lobi na biso tolongamaki mpona makila ma Yesu. Il est au-dessus de tout, au-dessus de tout. Nzambe oyoyo ndenge lobi na mo Mardoché, le Dieu, le Jésus-Christ Nazareth, Nzambe na biso, celui qui était, bolimbisa pona français, qui est et qui vient, il s'appelle Emmanuel, Jésus-Christ Nazareth. Il y a un message au Naloba. Avec force, avec puissance, au nom tout puissant de mon Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Alors, il y a un bango pe bako zoa bango pe voya nzambe bi na ngamoni bango baso ya kozwa pe biloko na bango et pas y a rien de ciel. Mais pourquoi je t'ai montré les enfants na l'action obana pote bato nyonso tout o baso ya kozwa biloko pas la reine de ciel. Conséquence nango ezani bana na bango ba santé na bango ezalaka et c'est abinanga na français et c'est répété aka na kati na bana na santé ya bana pe na mayele ya bana. Bandeko na ngai bino mutu boko talaka makambo wana bino mutu kangami na biloko mokili bino mutu kangami na musique mokili. Choisissez la bonne partie bopona côté ya malamu. Yesu Masiya aza nzambe akotika na nzambe nzambe ya lula pambola bino oyo ezalaki bolamu ya tata nzambe ya Yesu Masiya oyo nga humble servante na ye Eva Adassa naki kokabula na bino bandeko na ngai.